Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi, mobala aleki mbongo asuka sanza na elengi. Ebele ebele te bokolia bongo, ndumba azwi permis papa lopanga abeli liboma. Ato tie elongi ya mawa okolia te. Keba nyoka akoswa biso. Ngando ameli nani niawa akangi ballon. Ndakala ameli ngando. Mibali oyo bakabaka te sukasuka batikalaka bango moko. Keba nyoka. Zoba tuni ye. Lala lulala. Ebele ebele te bokolia bongo. Bokolia loso na ndonge. Keba nyoka. Nga wana mbwa rouge libanga gologota. Bandeko napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali grâce à Jésus ezala na bino amen. Bandeko omoni biloko mosusu bino bolobaka o te noka bakei nalobi na bino omoni makambo ya ba sans papier nakoloba yango lisusu te parce que nazoyeba nde tokosala su te. Yaya bayebisi bino kobima eza mobulu boza kaka tembe boye mpo na nini? Hein? Yaya omoni momo lokwa moyo eza makasi place baprofitaka omoni basoda mboko baprofitaka na eloko ya bongo ako balobaki est-ce que bayebisi bango jour ekosila te balobaki kaka pendant 3 jours bango bamemi yango libela. Mwana bana mama zala mayela va ya kobima. Zala mayele parce que ozokende na position nini, ozokende wapi, ozokende koluka nini, ozokende kosala nini. Ya tozoyeba te nde makambo ngo ezokendele. Hein? Tozoyeba te parce que eloko moko kosala pe risque bo, eloko moko kosala pe risque bo, bakangi okoyeba ndenge nini? Okoyeba ndenge nini? Parce que ezoyebana te. Ya ya tala nde banduki bato na Créteil Pompidou wana. Bato bazalaki wana bamoni. Ya ya ba kosukola. Garçon na mosala bi yaya, oyebi ke nazolinga nakende mosala nzoto kilo. Abi vie nakoma kaka bo nakomi na Créteil Pompidou wana. Aya nde tomataka na nini wana te, un étage. Abi akomi ta tala kaka na sebu. Tala kabaka. 4 camions. Ezomema bato. Bana mama, ya mosusu tanga na yaka koloba, ya mosusu ba misusu bosepelaka te ni nalobaki loko avant. Bana mama, na moment oyo soki ozokende mosala, il faut tala tala. Excuse. Soki omoni kaka gare wana eza suspect, calme, yaya kokende te, on ne sait jamais. On ne sait jamais. Parce que abi toto Simon omonaka bato bazoleka leka, bato baokende kaka kokita, baokende kozwa metro 8, ye azo comprendre te. Ngabi yaya, bato misusu bayebisaka bato te, balingaka kokende yo moko mona likambo na yo. Bana mama na momo nde tozokende, malamu eza te. Yaya vanda nano, ekufeli te. Parce que mabe na biso nde po tobomaka mbongo te, hein? Yo oza na eloko tozomilakisa makasi. Yo wana koliaka ba ngombe, koliaka ba ntaba, koliaka ba nini, bombaka. Hein? Basala économie mpo na nini? Sikoyo yango wana moto ezosala vertige mpo na nini? Okende koluka mosala. Bokanela mosusu mwa 2000, mwa 3000, mwana mama, ozwi 300 pesi, mwana mosusu obombi. Parce qu'on ne sait jamais. Hein? Sikoyo ba misusu wana bakangi wana. Yaya, bana mama, modèle bazwi bato. Nakosaka bino te. Déjà bato ebele bakendaki, bato bazokende kaka. Seke yaya, po te komi nango kaka ndenge, hein? Balingi na bango su biso te. Ah, eza eloko moko ndenge wana nga sans wana nalobi. Parce que yaya, modèle bazomema. Moto abeteli nga lisolo te. Bana mama nayaka kobetela bino lisolo. La la lulala. Odeti nzongo yanda ekendaka bongo. Nazozela prime d'activité na nga. Ekendaka bongo. Kabi, oh, babi noko Simon. Yaya, babi kutu wana babi noko Simon suku. Soki na mona petra na lobaki na nga nini? Soki na bosa nini? Abi toto Simon. Wana moni te. Abi surtout na pokwa. Net to mata net tozokende ba crey wana. Abi ah RRB to RRD côté aéroport kokoma te. Kabi, oh. Ekomi lisubu abi toto Simon azokosa yo te. Ngabi, eh, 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 eh. Bandeko na nga nde baza teti mingi. Yo oza na mokanda te, ozokende ba aéroport kuna, ozokende ba place ya ba risque ndenge nini? Hein? Ba place na contrôle ezaka, surtout bato bazwaka na gare de Lyon. Kuna erataka te. Hein? Kuna erataka te. Châtelet gare de Lyon erataka te. Kuna erataka te. Abi tonton Simo likambo. Abi eh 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 eh. Nguma mela mobondo yango wana. Ngabi ah naosolaka na bandeko na bana mama ekufeli te soki ovandaka pa ya motu vanda nano nga ntango nalobaka bozwaka yango neti bavanti ntango likambo ekweyaka enoko bakenda ya koloba sikoyo nazobisa bino nalobaki eloko bandaka nga bi ti tokóma mai juin eloko moko ekeningana mpo na bacontrole ya basan papier nalobaki yango te lisusu alingaka ne kaka koloba bilobela wana aliaka pilipili ngai aliaka pilipili te naa mpe allergie na pilipili obosanaki bobosanaki koloba sikoyo tokosala ndenge nini bato bazokendekende Vanda nano oza soif ya nde parce que omoni siko condition okozala na économie soki ozalaki no na économie nota mwa ozalaki na mwa ata na mwa 2000 no ate kosila mais ofuta ndako ya bato mais sikoyo okofuta soki ofuti ofuti te nake okende osala mosala bakangi yo nana perdre. Ah, bandeko na bakongolais bandeko na nga bato wuta bangola banini o kuna bamboko bandako obiki boza na teti moko lokola kaleso ya sika eh! Eloko bozoyoka nanu sango to yaya tozoyeba nanu makambo yango te bango balobaki na biso ke basili yaya basilisi te bana mama nakosaka bino te so naye koloba likambo boye namoni mabe namoni ma yaya milengela mpo nzambe moko amilengela yo yaya tala famille noko otiki na kinshasa famille eza na bozwi te eza na eloko te yo sikoyo soki ozongi okotia bango wapi ya mosusu batiaka motema kapa na yo ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali yaya na nga to leki na nga zala na kimia zwa kimia chaque chose a son temps. Oza na ya mosusu na famille yoka moto bima na lupango na bino zwa kimia kozala presse te eloko nyonso soki ebie ya eyaka na pete komitungisama te komitunatuna mpe te conseil nazopesa yango wana apprendre ou à laisser bana mama eza pasi eza oyo nazopesa bino eza pasi nayebi te soki ndenge nini alire tozokende na poto yango alire na poto nde tozokende lia ndambo bomba ndambo koza su moto ya basantima te ya oza moto ya mokanda okende bamile oyo ya bitumba ya banini bongo soki mbela kwei wana osuka ndenge nini okosuka ndenge nini wana kobenga bato ndoki ndoki ya vino eza yo moko bana mama oyo nazoba bino ya solo kolanda mpo na basantima te kolanda te mpo ye azwi yaya moto na moto ayaki na mokoni moto na moto ayaki na ngonga na ye tout est grâce eloko na oloba bino apprendre oyo alese oyo akoyoka ayoki na ye oyo mpe akoboya na ye aboyi nde balobaka na ndaka nzambe biso mpa na katolike biso ba oyo aza na matoi ya koyoka ayoka oyo na motema kondima andima parce que keba nyoka ekoti makasi ebelebela te tokolia bongo lalalulala héritier wata sosolembi yo bongo na nga héritier wata sosolembi yo bongo na nga eh, sosolembi héritier wata ye wana sosolembi Ekendaka bongo keba nyoka sule kauka hey, en tout cas zala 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 ekendaka bongo bana mama na mawa na mawa moyen te somo trop yaya momo nde tozokende moto alekela yo te yaya soki omoni eloko wana ezosimba te tika ndenge makambo ezobima ndenge wana ya kozala presse te avant bima il faut tala kote nini ozokende parce qu'on ne sait jamais okokutana na nini okomona nini parce que ezoyeba te bana mama nga ntango nayaka koloba nazo insiste seke mabe eza nazosepela solo bana mama soki nga nazo insiste eloko seke mabe ezali ntango bayebisi nga noko bakei naloba likanga bia nasi naloba keba nyoka Didier Lacoste mongongo ya bana kini Ibrato Piana ekendaka bongo Selo Oscar tata mapasa epanza makita mosusu ye wana na États-Unis ekendaka bongo bana mama Soleil Wanga ah mutu na nga yo bongo na nga solisa nga. Ekendaka bongo te. Via piako mbongo opesaka biso mokongo. Fungwama, fungola match. Ekendaka bongo. La la la. Bolie loso na ndonge. Ya Antoine ya baleki olomide ekendaka bongo. Besenga nde balondo zala zala courage. Mutu na nga kati besenga nde balondo. Na sens wana. Soki nalobi mabe bana mama bolimbisa nga parce que ndenge tozokendele na moyo eza keba nyoka. Yaya mama komeka kotina semeki te eh? Aza ni eloko ya nzoto te. Baya koyino na famille pamba, baya kokinelo bu, baya kokina, baya kosala mal chance. Soko ningo somba lipa no bima kino kosomba na parce que toyebi mokolo pe te, toyebi ngonga. Moko kotinda lipa kuna ba bakangi yaya moto akondimelo aza te. Semeki kanisa soko balinga ko pe te. Ozaka pe munoko mingi, ozaka mal poli na babokilo ya okomema ngambo. Ayaki pe na tike na ye moko. Semeki vanda tika na telema ndenge mbibanga okoswa keba bakotia wana bakonani bakomona mbuma liboto. Ekendaka bongo lala lulala balelo sona ndonge keba nyoka akoswa biso ebele bela te bokolia yango bongo ekendaka bongo na sanso bana mama oyo aza na mato ya koyoka yo parce que bato ba sans papier yaya bozala mayele mpo na kobima na to yaya esili te tala nde baza kokongola moi yango esi ebimi yaya anko mundele asa alobi na ye me biso toyebi te babakisi su mikolo nde bango balobi keyaki 3 jours esi eleki me ndenge bazokanga bana mama nalobi kaka naye koyebisa bino parce que kongola atiaka nde tembe mona noko bakenda mpe alingaka kolobaloba mingi mpo na kobangisa bato. Ah bon, problème eza te. Nga mokolo wana nzambe akotuna nga bi ete tata nzambe tala yo moko tala bavideo na banda koloba yango oyo olobaka na nga lendisa na banda kosala moto na moto akozala na témoignage mokolo yango yango wana malamu eza te. Mieux de son zala zala depuis kipomba zala zala ekendaka bongo. Ya so nazo Papi Bekam namonaki akakolo ate zala zala na sentir na yoki na moni pe na tali akakala akakolo zala zala. Félicitations na nzembo yango. Merci butu malamu.